Bemi. Alors, maintenant, Motuna Ezali, que devons-nous faire? Un instant. Ok. Motuna monene yango wana. Oyo ngai moko en tant que citoyen, en tant que patriote, en tant que commandant du peuple, Namituni. Nalobi tokosala nini? Namoni déjà bopesi réponse parce que koyambo boyamingai banda njili ti awa. Bomoni ndenge bato nyonso ya Tchango babimi. Baza kolela. Balobi papa cohésion nationale. Papa toza kolia te. Toza kolala malamu te. Bana moyo kotunda bango na classe ezali te. Banzela ezali te. Eloko moko ya malamu ezali te. Sikoyo mboka balingi bakabola yango. Yango wana tolobi ke réponse na biso ezali kaka moko. L'appui à la démocratie peut avoir en son sein des partis politiques, des membres d'un parti politique. Nous disons non. Voilà, c'est pour cela que Mme Matepelo a dit nullement on ne peut plus encore achever dans cet événement-là. Voilà, merci beaucoup. C'est des paroles graves que nous devons méditer. Méditer pour mettre en danger. Soit vous êtes avec Kagame, le beau unité, soit tu es avec le Congo, on dit c'est tout simplement ça. Merci. Congo, toujours dans le salaire va fonctionner. Martin
Fayulu yeye akomi na mandela bakoto. Tokotika te guerre na este osila. Kagame kima. Elombe mobala ye Kagame kima. Bonjour papa. Comment on anime? Papa Marc Viloba par rapport à retour il y a président Martin Fayulu à Kinshasa après beaucoup d'années dans les États-Unis. Oui, Martin Fayulu a président le seul président où la côté na mbula yango na bibi depuis ko. OK. Ni nae awa. Ya ba président où ya ba mboka où. Na Martin Fayulu mati. Na kuba kisani sawana mboka. Kisani kwa Kongole pasi ni. Yenda kushukuru. Merci beaucoup. Il faut que ça apporte son
Ezali président élu par le peuple. Chef massivement. Na bango bazwaka combien? Transport tozofuta po tokende mosala na bango tokomofuta na transport 5 000 francs aye tosalaka wapi bino bozoyiba mbongo ya leta bozoyiba bozolia biso tosalaka po tokopasaka ale retour tofutaka 20 000 mbongo yango tozozwa wapi. Voilà, nous avons continué notre combat sur la grosse ici du Mali. Plus de 1337 km et nous avons acheté nos billets d'avion pour venir ici en fait démontrer au président Matapayou combien il manque pour la République démocratique du Congo, combien les Congolais lui manquent. Et voilà la raison pour laquelle le président Matapayou, pendant notre conseil national de l'ICD, on avait pris des décisions qui ont été coulées sous forme de la résolution. Et les 6e résolution de notre conseil national avait dit ceci. Puis la décision suite à l'ordre électoral de 2018 et ainsi que les législatives électorales de 2023, le président Elie Martin Fayulu ainsi que l'ICD avait demandé au bureau national d'engager, d'inviter nos pères spirituels. Quand nous parlons de nos pères spirituels ici, nous n'insistons pas M. Moukouna parce que d'autres personnes l'appellent plus de pères spirituels, nous ne les connaissons pas. Nous faisons l'appel à nos pères spirituels qui est l'Église catholique ainsi que ECC. Afin de nous réunir autour d'une table pour parler de la République. C'est un dialogue et non pour le partage d'un projet. Parce que ce qu'est dit est son gouvernement. Il n'arrive même pas à partager ce que les gens appellent les gâteaux. C'est un gâteau pourri. Ils n'arrivent même pas eux-mêmes à partager entre eux. Comment nous qui n'étions pas avec eux pendant la campagne, ils auront la facilité aussi de nous donner la part. Nous disons non. Fayulu n'est pas là pour un dialogue de partage de projet. Mais Fayulu est là pour dire la vérité à M. Tshisekedi. En fait, de nous dire pourquoi il a vendu plus de 4 territoires nationaux aux ennemis de la République. Et M. Tshisekedi nous dise comment M. Kabila, oui, avec Tshisekedi, en fait de prendre le pouvoir du peuple congolais et aller donner à eux aussi la vérité. Et après avoir dit la vérité, on va se pardonner entre nous. Après le pardon, et bien maintenant la cohésion nationale, en fait que nous puissions essayer des animateurs à la CENI ainsi qu'à la Cour constitutionnelle. Parce que, chers journalistes, vous allez comprendre ensemble avec nous qu'à la CENI, on avait un président qui était donc un membre d'un parti politique de l'ITPS. Et boy.
homologue na ye mpe kosilisa na ye na Afrique de l'Ouest akendaki bongo na Chicago de kuna na États-Unis mpona korépondre na invitation ya badémocrate nde kozonga nde ezali lelo aye na message moko ezali nini ezali la cohésion nationale. Pourquoi tolobi ke la cohésion nationale? Parce que depuis moyibi ya maponami ya 2018 na simulacre d'élection ya 2023 Ndeko Tshisekedi akabola peuple congolais amemi tribalisme comme une mode de gestion na kati ya mboka na biso peuple congolais bakabwani yango président alobi kete lokola Tshisekedi akokoka te kokama mboka esengeli topanda bapata na biso ya molimo bapanda na mesa babenga biso tosolola toyeba nini tokokosala kasi ndeko journaliste omangisango bato bakoloba ke Fayulu ali koluka bongo kosala ote Fayulu aza esouple asili pema te Fayulu asili pema te Fayulu mpe akoluka mosala te parceke na kati ya union sacré bango moko bazokokana te kopartage poste na bango entre bango boni biso baye tozalaki na bango te tokokende koluka nini mpe poste soit gato balatoma nango eza deja gato oyoyo esi deja epola bango moko kuna deja bakosala baninga confiance te nde tolobi eke nsima na biso ana aéroport toali kokende bongo na donc na tenga mobenga kuna esika président akolanse message ya cohésion nationale mpona bakongomani baso mpe tosangi na ndeko Tshisekedi atika kimangungu ya pamba atika lolendo ya pamba parce que mboka ezali ingouvernable plus de 4 territoires plus de 65 localités prises par nos ennemis non tolobi ekoki kosalama te tala ntina nini biso toye lelo na ntongo lelo mpona kozela président na biso parce que azali koincarne changement na kati na ye. Merci beaucoup. na banguna oyo baza kokomisa biso parce que Congo eza ya président Félix Tshisekedi Congo eza ya biso nyonso bakongolais yango président eli Martin Fayulu alobi apesi ndela wana biso nyonso tosangana tosala cohésion nationale po tosolola totala ndenge nini ya kosala ete tobengana banguna wana biso nyonso président c'est français hein? C'est français. Journal français. Français hein? Ah oui. Bonjour maman. Comment nani? Congo papa Osoloko Mazora Mbushima Ikananga. Toujours papa Mbushima tomoni présence na yo awa na aéroport international ya Njili kozela pe bongo retour ya mwana mboka président Martin Fayulu. Alors est-ce que retour na ye ezali pona ko dialoguer to pe ezali pona nini? Retour na ye d'abord boyeba ke Fayulu azali unité de mesure. OK. Ye lelo mutu akoyeba Congo valeur ya Congo à travers Fayulu. C'est pourquoi sa président élu boyebi ke ndenge nini abimaki ndenge nini mboka bayibi bavoi ya peuple te tokomi lelo mboka epanzani toza kozonga mpo cohésion ezonga mpo mboka oyo ezali ya biso nyonso mboka ndenge ekomi tozali kola masuwa me bato mosusu bazotobola masuwa tokoki kondima te totika mboka ekende mpo mboka oyo ya biso nyonso tu donc yango omoni toza koya tokuna bitumba au gouvernement va comprendre que tu as besoin de cohésion nationale. Donc il y a une unité de mesure, il y a une aspiration à peuple. Voilà mon cas de cohésion nationale. Alors est-ce que le président Martin Fayulu est d'accord on a dialogue à table ronde va proposer par nous? Tout ça que vous se prononcer le discours à Kosala. Ngai Fayulu a besoin de permission de exprimer des irnaïens. Il y a exprimer des choses dans l'Assemblée de Njili. L'union sur les journalistes. C'est tout. Merci beaucoup papa. Merci. Mwana mboka le commandant du peuple le président m'a élu Martin Fayulu akiti na mabele ya bakoko na ye mpona koluka kosangana na bandeko nyonso baza na susi na mboka nangi nayebisa yo ete lelo Fayulu akozala te Fayulu akokende Tshisekedi akokende Bemba akokende me Kongo ekotikala Kongo
yango mwana mboka Martin Fayulu azali mpona kodefendre mboka na ye parce que mboka oyo ezokende mabe pike légitimité ezali te na mboka oyo mais Tshisekedi azwa bokonzi pita lelo bienvenu tokende yango yalingi ke tosolola mpona bakongolais mpona kopare bato nyonso balingi kosala balkanisation mpona mboka Kongo nazoyebisa na bango nyonso baza na nsima ya Fayulu to baoyo bakokima Fayulu seke bango bazali bandeko ya Kagame bango nde balingi kosoutenir Kagame pour ke babalkanize mboka oyo mais oyo aza na posa ya Kongo aza na posa ya mboka na ye parce bana na ye baza bakoko na ye bakozala mpe bakokololo na ye bakozala mboka oyo baluka tobanda tosola oyo totya makambo nyonso na place tokongisa mboka oyo travailler la unité dans le Brésil, l'insécurité à l'est de la République. C'est-à-dire crise à légitimité, tout ce qui est dans mboka élection ça malamu et même makaba crise. Alors voilà par rapport il y a dialogue oyo ba congolais nyonso ba kozela ba pakano surtout ya ekolo ba chemisu na bango boye ba kozela et ça le président Élie Martin Fayulu abandi proposition wana to eza président Félix Tshisekedi na ba leader nyonso surtout ya politique ba bandi. OK, merci. Na rappelo ete en 2019, Martin Fayulu a mis une proposition, il y a plein à sortir de crise. Là, on est qui pour vendre parce que à mon avis, musique est beaucoup de ma baie. Pour vendre tout sur la photo de la boca, la boule, ou M. Kabila, à Tikamboka. Félix a eu un vote. Mais l'autre Félix Yemoko a reconnaître maintenant que Mboka est dans la crise. Parce qu'à Boyaki, Mboka est dans la crise. Kabila Kabila, partenaire à Benga Kagame, de Konaye, dans le stade de Mathieu, mon avis, il va bêter là, il m'a beaucoup. Biso peut te bêter là, il m'a beaucoup. Mais le lot oyo, c'est que Dieu a reconnaître que les gens qui sont dans la crise. A commis qu'on taxe mon toit et après ça, il y a beaucoup. Il y a une proposition, il y a au vendre de l'ordre, il y a une proposition, il y a le commandant du peuple, Martin Fayulu, il y a proposé depuis 2019, à limite, on va dans le Luxembourg à la Lipounou. Le lot oyo, Fayulu a osalaté, Tshisekedi a osalaté, Kabila a osalaté, ceux qui parlent sur le pays, Congo est osalaté. Parce que fait okunda pona bango te tokunda pona mboka elo Fayulu azolinga tovanda pour que abatika mboka malamu okao bango bakei bako bakoya baye bana travailler malamu yango ndenge sala merci. bana mboka bazalaka derrière ye parce que c'est un monsieur oyo aza na mu ya Kongo yango asengi na bakongomani ke tosangana mpona avancement ya mboka soki totali bapays voisins baza na richesse oyo Kongo aza nango me bazoprogresse lelo oyo c'est difficile komona ngola baya kotanga awa pourquoi parce que Congo eza na ye alors yango tosangani biso nyonso bana tofanda biso nyonso topesana makanisi mpona avancement ya mboka alors soki le président Eli aza na baidée ya Congo yonani okoya biso tozosoutenir bakoko na ye pourquoi parce que un d'abord toza na résistance alors résistance elingi koloba boye torekonetaka teke na mboka oyo toza na président de la république alors lokola ye aza mwana mboka atelemi kosangisa biso bachef coutumier presque tout les Congolais, quel que soit la diaspora, nous faisons tout cela, nous faisons des mécanismes pour l'avancement. Dans biso MMA, nous avons toujours simanaye pour avoir payé. Imagine que ça paye le plus. Tout ça n'a rien. Tout ça n'a chaque le plus poissonné du monde, mais nous avons appelé la zone qui était l'attention. Et pourquoi dans le 21e siècle, ça RDC, pays le plus riche, mais il va pas le côté. Alors il faut développer la boca. Quel que soit Tilombo, ceux qui a reconnaître maintenant à ça pour participer à dialogue, voilà, pour les autres qui sont
moko te oyo amoni aza accord aye oyo amoni aza accord mpe aza congolais te alors basala ye donc c'est ça biti na biso awa ya koyamba président Martin Fayulu komema ye ntina ye oyo ya kopesa mitini tosolola na ye. Bonjour président. Bonjour maman. C'est bon. Président, tout le monde est présent on a aéroport Yanjili au Kozwa. Président Martin Fayulu. Alors, est-ce que retourne à pour un dialogue topété? Retour ya président Martin Fayulu présent pour un dialogue te. Mwana mboka Martin Fayulu akendaki na mboka bapaya mboka oyo ya États-Unis akendaki na bainvitaki ye na congrès oyo ezalaki ya badémocrate ezalaki na kati États-Unis. yango badémocrate ezalaki ka ye moko te na Afrique babengisaki bato ebele oyo bazali badémocrate. Tellement mwana mboka Martin Fayulu aza démocrate ya solo asimba mandoki te yango babengaki ye kuna. Yango mpe esengaki azonga mboka azongi na ndenge alingaki azonga mboka yango mpe aprofite lokola toza na posa kimia ekota yango mpe aprofite soki ezali likambo ya cohésion nationale mpo kimia ekota na mboka yango mpe aprofite toyei koyamba ye mpo eza lokola rentrée politique na ye depuis baélection alobaka lisusu te population ereklamaki trop elobi mwana mboka atiki population yango toyei koyamba ye na chalet mpo azonga baaktivité na ye politique. Merci beaucoup président. Bonne année. Oui, papa Stéphane, moi, il par rapport au retour, il y a le président Martin Fayulu à Kinshasa. Est-ce que tu as négocié? Bon, merci maman. Premièrement, la moni question na yo était moins à dévoiler. Vous allez bosser le bi ailleurs à Kinshasa et ailleurs plutôt la négocier. La réponse non pour retour il y a président élu. Pour n'en personnellement les alliés c'est mon le Moïse ailleurs na Congo parce que on ne peut pas laisser notre pays dans la souffrance, dans la misère. Dans la manipulation, il y a un gouvernement en place, la message de mot au conseil la biche. C'est-à-dire, le peuple congolais la paix, ça allait là. Tu bien avec ce que tu vas nini. Tant que tu vas voir beaucoup de moyibi, babo ça n'a pas makamou belé les gars. N'a rappelé la batte le 18 septembre la triomphale. Tant que yemo le tilo molba qui na suka bien ko trahi peuple congolais au suka mabe. Mais tant que tu peux voir au ya yote, au même temps on prend ndenge ya butu butu, to suka mabe. Je suis pas belle, les locaux au monde, dans quelle université, il faut aller dans l'université, là, on va le CMLM, de la télé, pour un niveau, on va avoir un biais. Dans quel côté, au capital, c'est vraiment, on va le lango. Côté, il n'y a pas, il y a plus de tata, on a des 500, il y a somme, on a des télé, mais pas si la Congo. C'est-à-dire, il n'y a pas si on a, il y a pas ça à Israël. Il n'y a pas ça à Israël, les Ambaros à Colin Labiso, parce que nous avons tant d'églises, la professeure religieux dans Mboka, il y a un moment, nous avons ici, le président Martin Fayulu, il y a un qui s'abisso. Deuxième volet, deuxième volet, il faut négocier. Je crois que si vous n'avez pas suivi les professeurs intelligents, M. Devos qui tombe au lobby de Congo, c'est une négociation. Nous sommes tous à l'okola, nous sommes là, tous à la plan à sortir à crise. Ça dit que quand tu as un bon à qui est négocié, pour que tu aies dit que pour Konzoyo, ils ont dit à Mouibi et qu'ils ont bien été. Mais tant que tu as dit que c'est à Bisso, tu as dit que c'est le roi Baïbi au moins, maman, c'est Baïbi au moins. Pour ça, tout le monde a dit que la radio, il y a des informations, il y a des journalistes, c'est le même que Martin Fayulu dans le cas où il y a légitimité à peuple. C'est dans un pays de la démocratie, c'est le peuple qui est souverain. Le peuple va voter Martin Fayulu. L'élection, tout le monde. Dans les limite de l'élection, les cas qui peuvent l'élection, ça dit une semaine, il y a beaucoup d'élections. Même la loi, il y a un moment où l'élection sera plusieurs du temps. Mais il y a une semaine, ils ont élections. Voilà ma machine, il y a une administration, mais puisque nous avons que le président Martin Fayulu, il y a un de préciser confiance. Il y a plein de plans sortis, il y a crise, je pense que les manifestes de Sangani, au moins, il y a plein de la Katsiwana, pour que le Congo la biso. Thank you.
Merci mingi. Nyenye. Eloko ya yambo nakopesa bino mele mingi ndenge boyeko ya mangai na aéroport oni bana ya mboka ebele mais tokopesa pe longonya na ba policier mokolo ya lelo basali mabete. Ok, betela bango maboko. Tokopesa pe longonya na Hôtel de Ville. Tolingi koloba boye. Tobanzi ete gouverneur oyo ye abandi makambo ya sika makambo ezalaka ndenge wana. Bana mboka balingi basangana, il faut basangana. Eza boye te. Na uzi mobembo na Afrika pe na Amerika na moni bandeko soki ba résistant ba opposant ou bien bata pouvoir balingi basala lisanga bapekisaka bango te eza boye te mais bandeko na ngai awa tozali wapi lelo awa siko totelemi wapi na njili na terrain nini Mambenga nana ebiti na terrain Mambenga nani boyebite bama na ngai Mambenga ezali équipe ya football tozalaki kobenga ngo liboso tropique bana njini bazali awa oyo bayebi bazali awa boyebi tropique Mambenga bon joueur nango munene vedette ya Mambenga azalaki nani nani? Non, Carole, azalaki Young Boy, et puis Akena Dragon. Soukus Kiyika. Boyeki yango? Soukus Kiyika, abetaki na Léopard. Oyo, ezali terrain ya Mambenga, ezali liboso tropique. Tropique esili tango authenticité ye. Yebisa muninga ezali kamba mabele. Ezande likambo mabele akosala erreur te na système alisu likolo alisu boye te bandeko bazomi na nsima toleka liboso batalaka mokonzi liboso na nsima tokomona yo te bokomonana bien te boye te yango baya tobosana mpe bokoko eza te topesi 2 minutes na groupe folklorique na biso bazawa balobi bango mpe balingi bayamba mokonzi ndenge bayambaka ye na lolenge na biso babantu donc boza na 2 minutes ya koyelamba mokonzi. Président Martin Fayulu bana Congo balobi yambi papa boete Maman Esther Fayulu bana Congo balobi merci maman. Réforme institutionnelle tobongisa makambo po tokende na ba élection ya malamu gouvernement wana esala oyo babengaki FCC cash basala biso tobongisa makambo totala ndenge tokosala baboyi ti baye kosala babengaki union sacrée bino bozana bakombo na bino bozana bakombo na bino babengi yango union sacrée. Alors
bato misusu bazalaki na ngai tozalaki sambo mibale bakendeki déjà le 12 novembre totikali mitano na mitano totikali soki koloba malamu totikali pe sambo parce que sokotie mama Bazaïba na Pierre Lumbi pe à son âme donc mitano plus 2 wana donc to continuer tout ça on continue bon baye ko benga ono makambo ya consultation bandeko batiki ngai bakei ko rejoindre union sacrée nye bakei ko rejoindre union sacrée yango yo eza na pouvoir lelo mais lelo yo union sacrée na pouvoir wana tomoni nini bino bolobi eloko te bengana ebisa bino eloko tomoni ya liboso 100 koleka kama plus de 100 localités ya Congo ezali sous contrôle du M23 sous ou bien non bango madame ezali sous contrôle du Rwanda à travers le M23 plus de 100 localités soko okena Masisi okena Rutshuru mais est-ce que biso ba Congolais tokondima yango ya mibale bamobondo awa kaka na les grands bandundu eza na Mai-Ndombe na Kwango na Kwilu bamobondo baza ko servir toyebi tina te babuvie oyo bayaka wana soki pe bango te moto moko ayebi eloko te donc mboka eza na insécurité makasi awa na kati ya Kinshasa na baville misusu minene ya Congo insécurité bebo boyebi yango est-ce que boyebi yango te eloko mosusu phénomène kuluna eye lisusu makasi kaka na Kinshasa te partout na Congo mais oyo ya makasi na yawa bozolakisa ngai $, kuna bozolakisa ngai $. Misère ya mboka ya bana ya mboka kolia malamu te kolala malamu te kolata malamu te moya kotinda bana na classe malamu ezali te classe ezali kozonga poso tozo kobanda est-ce que possible mibongami pona kotinda bana na classe voilà bandeko na ngai misère au $. Dollar est combien à combien? Combien? 30. Elingi koloba que bana ya mboka moyen ndenge mama Chantal alobaka panier de la ménagère. Donc panier à ménagère moyen tonda ezalité. Alors, en plus il y a misère et l'oko nini ya mine. Corruption, vol, mbongo ya l'État kolia yango lokola nguba. Qu'est-ce ya l'État comme il lokola poche ya batou. Est-ce que c'est normal? Voilà gouvernement oyo ya union sacrée et le biloko ememi. Alors, maintenant motuna ezali que devons-nous faire? Un instant. Ok. Boye. Motuna monene yango wana. Oyo ngai moko en tant que citoyen, en tant que patriote, en tant que commandant du peuple, na mituni. Dans le but kosala nini? Namoni déjà pour ces réponses parce que Koyambo Boyamingayi banda njili ti awa bomoni ndenge bato nyonso ya Tchango babimi baza kolela balobi papa cohésion nationale papa toza kolia te toza kolala malamu te bana moya kotunda bango na classe ezali te banzela ezali te eloko moko ya malamu ezali te sikoyo mboka
balingi bakabole yango yango wana tolobi ke réponse na biso ezali kaka moko. Donc coup d'état wana esalami toye kozwa régime ya parti unique, toye na régime wana ya parti unique ti oyo babengaki imper parti état. Maréchal Mobutu amoni que bakongolais tango moko balobi ke non tolingi démocratie, asalisi oyo abengaka baconsultation populaire. Baconsultation populaire wana eketi toyokoma na conférence nationale souveraine, soif ya démocratie ememi bakongolais na conférence nationale souveraine. Boyoka yango ha mingi bazali oyo bavivaki période wana. Conférence nationale souveraine tolobaki nini? But nango, objectif nango ezalaki to babengi na français la relecture de l'histoire du Congo afin de trouver des solutions, afin de trouver des stratégies pour planifier l'avenir et avoir un avenir meilleur au Congo. Et lui kolobake toko tala makambo eleka na Congo. To sali vérité, makambo ne salaki, makambo ne salamaki. Oya salaki nini? Nini? Bomonaki basali ba commission de bien mal acquis, basali ba commission assassinat, ngana zalaki vice-président ya commission économie et industrie. Boyoki yango? Boyoki yango? Conférence nationale tozui plus de à peu près 742 résolutions. Et bimi bato bamoni yango. Mais eko suka na ba résultat ya malamu te parce que ba résolution ezalaki appliqué te. Ti Mobutu azongeli kozwa pouvoir na ye. Mobutu azwi pouvoir ti bato ya AFDEL baye kobenga na ye. Bato ya AFDEL baye na 1997. Eza boye te. Bato ya AFDEL me koya bango bayaki. Nani amemeki bango awa? Babandi kuna na este ya pays na Kivu. Babomi batu. Boyibi massacre ya Kasika Kabokola na misuso na kotangela bino wate. Basali yo tobengaka génocide congolais. Bayeti na Kinshasa awa baye na Laurent Désiré Kabila. OK? Laurent Désiré Kabila a signé l'accord na bango ba Rwandais. Mais tango akomi walobi nga nazali mwana ya mboka. Congo ezali mboka ya bakoko na ngai. Congo ezali mapeye na ngai. Est-ce que nako sala makambo toyokana na ba Rwandais tote? Alobi ne jamais trahir le Congo. Ezaboyete. Laurent Désiré Kabila alobi ne jamais trahir le Congo. Alors ba Rwandais balobi que non. Motoyo atiki biso alingia zwa molai na biso mais biso tozwa molai na ye. Babomi ye. Boyebi yango. Nani a remplacé ye? Moto a remplacé ye Joseph Kabila. Azalaki na 29 ans, sans expérience, mais ba dominant, batoyo basala makambo na ndenge na bango batie ye wana. Mais tango ye akomi, mais mboka ekoti mobulu. Ezalaki presque scission. Tokomi na 3 blocs. Bloc de Liboso ya Kinshasa, un peu ouest, na sud ya pays dans les Katanga. Kinshasa, Bandundu, Congo central et Ndambu ya Équateur, bloc wana dirigé par Kinshasa. Bloc Yami Balé, MLC, soutenu par les Ougandais. Bango Bazu Ndambu ya Équateur, Ndambu ya province orientale. Bloc Yami Sato, RCD, Bazui Oyo Est ya pays. Toyokani, Mboke Koti Mobulu. Mobulu, imbroglio en français, et si la kindengenini. Parce que insécurité partout. Koyokana ezalité, bomoko ezalité. Bana yamboka, na bande komususu ya bapaya,
balobi ke non tokotia bino esika moko bosangana bosolola bamemi biso na Sun City liboso bamemaki bakongole non ezali ngai tala bouton ezali awa soki na fini bouton mabe ezali ngai moko nyenye bamemi liboso na Addis Abeba tango bandeko na nga bakongole bayaki na Addis Abeba c'est le moment où ngai pe batindeli nga na poste na compagnie na ngai nakendeke comme directeur général ya Exxon Mobil na Ethiopie nakutani na bango basali muke basololi na Addis Abeba moyen te mais ba sud-africain balobi keno boya awa biso baorganize makambo oyo nyonso ok nyenye kokende te mpona kolakisa bomboko na biso nalingi biso nyonso simela mikro nalingi biso nyonso nga na kosimba oyo baza na nini ya cohésion nationale batie yango awa oyo baza na biloko ya Congo ekolo moko batie yango awa oyo baza nango te bosali boye Très son enfant, longtemps courbé, et pour défendre dans les plus belles langues, dans la paix au peuple ardent, par les labeurs, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne, entonné l'hymne sacré de votre solidarité.